Yelele. Alléluia. Que tout ce qui respire loue le Seigneur. Borotu nangai awa toza wapi? Awa toza na commune ya Kitambo, na quartier Lisala, juste na mai ya Kalamu. Masolo ya quartier nde toyebisaki bino tokomi okita na ba quartier nyonso mpona kotalisa bino ba activité nini oyo ezosalema na kati ya ba quartier. Awa na quartier Lisala na commune ya Kitambo na mai ya Kalamu toyei kokutana na bandeko oyo bango basalaka na carrière ya zelo. Donc elingi koloba nini bazwaka zelo na mai ya Kalamu babimisi yango na libanda et puis bateki na bandeko nyonso oyo baza na besoin ya kosalela zelo. Donc mai oyo eza mai ya makelele nde isika wapi tozwami. Mais nazanga moko te nazala bandeko oyo batravaillaka awa ndeko okoki koya tosola na omwa muke à propos ya makambo oyo esepasaka awa. Mbote ndeko. Mbote kombo nani? Mwana Totombe. Totombe. Awa oza nani? Awa nazala kwa chef ya carrière oyo ya biso makelele ya Kitambo. OK. Chef ya carrière ya makelele ya Kitambo. Tomoni lelo awa mai eza lisusu te. Tokomi presque na suka ya elanga. Donc mai esi lisusu bandeko bazomona mai eza lisusu te. Place nyonso ezaki mai ekomi presque matiti. Donc cela veut dire que ba difficulté ezali. Mais lokola mai eza te siko bozosala ndenge nini po bino bozwa zelo parce que awa eza carrière ya zelo. Awa tozwaka zelo eteke bana nde bazochumbola biso zelo wana bozomona. So babimisi zelo bayungeli biso bamateli biso topesi bango mbongo na conjoncture nde bomona ke na mbula nde tozwaka zelo oyo eza ya malamu. Soki mbula eza te tokembaka na zelo makasi mpona komatisa yango awa po tobetisa babrike po ya mwa ya koteka po tozwa dépilation ya kofeta bandako ya makambo na biso mosusu oyo esengiki basesoir yango tosalaka yango wana kata makelele bazelo na biso ozomona yango wana eza bazelo mabeti yango nde tongi baimmeuble oyo ozomona oyo baimmeuble oyo po bozomona oyo kaka zelo na biso oyo ya makelele nde tongi baimmeuble oyo bozomona oyo eza zelo na biso na kata carrière. Donc oza responsable, j'espère que oza parent. Oui, nous sommes parents de 4 enfants avec moi sinandako, donc je suis marié. Vraiment on est aujourd'hui yango ndé yango le foot la ngandako na possibilité tu yango ndé prendre point soin et libota na ngai puis à l'aise. C'est quoi ba difficulté oyo libisi biso eza ba difficulté peut-être mai ndenge kitize le comme il passe. Mais est-ce que ba gens à l'état pe ba yaka ko déranger bino? Ba gens à l'état ba yaka ko déranger bino pour na ba taxe. Ba gens à l'état ba yaka ko déranger biso te parce que to akina courmet c'est tengelido. Azaki bon terme na biso na ndenge pena ya donc bon terme à 100%. Même peu gourmet c'est auto zuna minute yo azana biso pe ya grand pourcent ya 100% du sous. On a Kitambo pena pour na mamba cop na ndenge to sala mutu ya ko déranger biso ça tandis que président Fati Béton donc umela pena na pété na yo na ngwende na yo tandis que dans na Kitambo to photo à 100%. To linga repé toujours e ba yango va differentier à ça tandis que le là trop na Kitambo défense c'est ça tandis que yo sont en place de biso to ça en paix. Donc président Fati bandeko ya carrière ya mai ya Kalamu na Kitambo mai makelele ba pesi yo mbote parce que bango baza à l'aise ba gens à l'état ba dérangera bango te po bourgmestre na bango assurer bango musala na bango kitoko. Mais siko okoyebisa ba jeune lokola yo o ba va na ndako bazo sala le côté bazo c'est la kaka Fati Béton a créé misala pour bango basala o ba ko lukati yo ko yebisa bango nini na tongo na lelo. Bon na rolo baneti toza na kata carrière à Kitambo to yamba ba soda to yamba ba soda a part ça so bana mamu ya ba mitation batinda bango te ba ko luka na bombongo awa po nini alingi mabe za la tepo ata salaire na so mais moi 100 francs ekotaka po ça bien pour asana famille na ndenge ba jeune o bazana ba ndaku o baza koyoka nga baza ba jeune o baza ba inapte baza ba jeune o baza courageux pour ba contribution na kata pays na biso eteke président de so Fati ba honorer comme honneur ba buka na te baza ba ndaku bala la te ceux qui musala o sala les athées awa soit pour chrétien faut y avoir beta brique mon ndeko na ngaso beta brique awa et ça déjà que un pas wa rose na te kaza piaka ba ndeko ba beta ba seli kuna ba civil baza ba soda baza elongole image ya kikuluna elongole image ya mabe na mutu faut luka mbongo na kata carrière te ke biso to ba jeune te na teni na salité boy so na lati em suna
parisien outi poto atelemi na nga même chose la différence na nga batanga nga outi poto to yemta outi poto la différence est yebana te tandis que tona mboka na biso Congo na mboka Congo ba courage ba ali ba o ba no courage ba sali to ba soka biso na ndenge moko te ke biso to ndenge moko na sens nini opération ya bilanga ezoyo kanga ba innocent baza awa tandis que ba innocent baza awa baza ba innocent oyo ala chaîne courage to ba ko mona za salité mais ça chaîne courage azoluka mbongo ya tenir musana tinga na boye na tena musala bon na bike famille ba mona nga na écran bana na nga ba mona nga na écran même si moi sinanga on a linga mingi soki ako mona nga mama soki mbote na peso mbote poza moi songa linga beaucoup donc enfin na ko craquer ba se belé mais yo za moi songa na linga donc suksanga donc ba se belé o linga na mutu na nga ça na moi sinanga teke président so Fatih Béton, il nous a béton. On a président Ligue des Jeunes. Donc on a gauche à atrocité. On a quel au point Kaboli, GB, on a quel Kitambo. On a pont jusqu'à coin. La banderole Noé, ça la là, il y a trop. De photos à 100%. Oui, ça lit passe na yo. Selon moyen. Nous dans la coupe na biso et Kenge fait l'homme. Le Kenge fait l'homme, là c'est que Moutou ça n'est Kenge Moutou. Oyo mutu oyo lo mabe pona Fatinga na trahir. Oyo abeta masolo mabe pona pression na ngai. Fati betonga na lingaka na trahir yo en direct. Peta chaîne obiso lingaka mingi. Chaîne oyo la ndeka biso et partenariat télévision. Oyo lo ba masolo ya mboka oyo. Tandis que nga président Ligue des Jeunes na ta carrière. On a lobby, on a roloba. Tandis que faut chapsu maboko ebele to ba mutiachi msu ezanga. Ba mutiachi msu ezanga. Tandis que to saka ba effort, to moto gizi. Oye prendre biso po brick. Il a ce brick qui est magasin. Matériel na mino busela musala binga ngo souvenir. Machine à brique. On a machine à brique. On a besoin papa ou on a machine à brique, il y a brique de 3, on a brique de 2. Tout ça peut sous un peu ça va pas où on a tout et ça l'a bien parce que biso to conduit il y a 100%. Tout ça va de l'éther na biso on a d'identité il y a 100% on te voter yo que président biso Fati béton. Yo ça béton. On a à gauche, on a droite, à ça pamba tandis que biso to ça pona yo. C'est que président biso to ça va courager. O to lukaka mbongo, faut ça donc opération ya bilanga. Batala côté ceux qui passent na poste qui to aider bango. Côté bateau basala ka mobulu ba pagaille. Ah ok. Ah surtout dans carrière. L'homme courageux. Oh to ça ba responsable de foutre la bandaku, to sa responsabilité ya mandaku, to foutre la ba classe ya bana. Tandis que président c'est la classe au félé. Mais ça na ba tout mususu ba foutre la classe au félé te. Foutre la bana biso ba classe biso mamelo. Oh ça que na musalo to ça la oyo. Ndi yango mutu esela ke to foutre la bana classe. Na ba engagement mususu to so ka soki assez biso taz. Ya makambo ya ciment. Zelu oto sala oyo ça zelu ya carrière. So mon carrière, mon ba kaboli mai. Mai ba ne ko tourner boye. Ba kaboli mai le kaboy bon. Ne ba kaboli mai boye to ka ba oteka. So la ba oteka biso de bana biso do vivre. Ça va président. Nazo zongela o, nazo na ndeko alobela biso pona makambo ya carrière oyo bazoteka oyo. Ndeko yaka. Alors masolo quartier bozo comprendre bino moko ndenge nini idéologie ezoleka awa na esika o masolo ya quartier to beta ba activité o eleka na kati ba quartier a to na carrière ya mai ya makelele mais to moni mai ba kaboli yango ndeko ba dévier mai pona nini ba dévier mai à propos ya kimoyibi na bango o ba sa biso na kati ya zamba oyo bazali collaborer na batu ya hôpital ya Kitambo. Batu oyo ba sala ke biso ba jeune toujours tout ça la rade des autres à propos pas ni na bibongo biso ba jeune to luka mbongo na carrière to na musa musute o biso to sala ra to luka mbongo na carrière on te sala biso to vivre to za na basi na bana ba foyer pe batalela biso na sima bola mukana tongo boyo ka ke bateki carrière à cause ya quoi auto za parti à hôpital biso ba jeune to betsa brique net nga bona jeune garçon to ça ebelé na mboka moko ta koza na raisonnement le rôle nga azuma 100 000 francs na ye 200 000 francs na ye animi côté yango na musala na ye
bakuluna obitina ni kuluna na mboka bana eloko osala te mais biso tona mwelo na biso ya donc société na biso moko ya kitambo mais bo to bana belelo te kala biso kunde te okuta yango mais to ko pote ba te kasamba mai oto no mona obonzela ya mai za siko oroloba nini pona mokonzi mboka o azolanda parce que bengi bateka nde esika la bino musala okoyebisa nini pona mokonzi mboka bon nayebi te soki mokonzi ayebi makambo bon na ndimi te kayebi makambo oyo c'est sûr pati batu boya na babone baocha babone ba limite mapango na bango jamais bakokitara pamba bo il faut mokonzi ya kitambo ayeba siko tona mokonzi ya biso pa kitambo c'est que aza au courant nango yomoni baocha babone mais teke biso ba jeune bana souci na biso te bana besoin ka toujours to sala loyenge beaucoup de jeunes baza aba uta na vie ya loyenge mais batala ki na solution mote bon ça musara toujours na carrière yo ne message ne pas chef de l'état a sala nini pona batu ba somba terrain o eza activité pona bino mokonzi na biso ya mboka Fachi Béton peuple d'abord au papa lobano liboso peuple d'abord talela biso likambo oyoyo tozoyeba te samba o baoteka yango nde babika baoteka yango nde toyoka ke baoteka yango batie biso wapi u balingi to bima na nzela to bando sa loyenge to bando kale batu to ndenge nini kala loyenge zara awa wa loyenge zara sute à propos nini ba jeune ba comprendre que faut luka mwa mbongo na biso to luka amoka toujours na carrière to ba luka batekela biso sambo c'est que bana besoin mokonza moka travailler bien te papa vraiment côté la biso likamu oyo toza bana na yo toza donc toza ça yo to vivre te merci ndeko message comme kombo nani ngai komona ngai Christian ndeko Christian merci beaucoup vraiment na temps au PC biso balandi ya masolo ya quartier nde toyebisaki bino a toa na carrière ya mai ya makelele na quartier lisala na commune ya Kitambo wapi pa bandeko oyo batika mobulu batika kikulu batika moyibi balingi koluka vi na lolenge na bango moko nde baye kosala activité na bango ya kobenda zelo ya kosala brique na carrière oyo mais to comprendre te yoki ete espace oyo bateki yango mokonzi mboka oyoki ndenge bandeko balandi balobi sala mosala na yo pona kopesa ba jeune courage ba continuer na activité na bango ndenge basala masolo ya quartier lelo to suki awa na carrière auto zali mais masolo ya quartier eko continuer kaka to continuer to kozonga pona ko sola na bandeko pona tina na o estali ba activité ba osala na ba quartier na bango lelo to suki wa awa nazaki ngai moko te nazaki accompagner na ndeko na ngai Francis wapi bisika zali na simabilili yende azosala kengala koma na kati banda ko na bino na idéologie toujours il y a un nouveau jour émission na bino ya tongo avec Nathalie Atata Maïla Rose Reseki to pesi bino mbote à la prochaine.